Atolamuki na ntongo kapinga yo gu osimbaka talatala te pote nokopela mwinda na ezaleli lolenge ya mama na Kristue bibie. Super week-end, ba dédicace na ba chanson ya kitoko. Super week-end, ba mingongo ya ba musiciens bayembaka. Super week-end, Olanda Kabibi. Super week-end, Bibi Kapinga, mwana na bino. Oh, moi je veux eloko ya magie, loketu ebende ya Gabin. Oh, bon anniversaire, balola balola yeso balolaka. Eh, Bibi Kapinga, oh Kapinga wanyi, Mao. Chérie, par rapport à vous, l'émission c'est Super Weekend, donc ça fait découvrir les événements de week-end et le week-end de Congolais. Comment Papa Chéri passe ce week-end? Voilà, les cas bien, et puis surtout que lelo ya dimanche ali fin ya week-end, lobi misala ezongaka, donc ça veut dire nasisa week-end na nga kitoko na esengo awa na kati ya Planète Sono. Salut, merci de nous recevoir dans vos salons pour suivre votre émission préférée, Super Weekend, toujours super, avec la fille de week-end, Bibi Kapinga. Ambiance yango bolingaka vraiment yango oyo na week-end yango, ndenge nini esepasaka week-end yango, yango oyo bolela week-end yango, yango bolingaka lelo na Papa Chéri Bina Dame, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Bokozwa ambiance nyonso elekaka na Planète Sono. Mais prenons d'abord le musicien de BCBG, ndenge nini bazokota, ndenge nini baosala entrée na bango na ambiance mokie na bango, ndenge kaka ezalaka Super Weekend. On va danser les choses, les choses. Et toza déjà na bana ya BCBG, donc babengaka bango mpe na bana Papa Chéri. Baza déjà na biso, bamingongo na bango nyonso oyo boyebi vraiment, bozoyoka yango déjà dans quelques minutes. Déjà bozoyoka bamingongo na bango, bamingongo bachéri enlevé, bamingongo nyonso vraiment oyo esepelisaka bino, neti Jino. Vraiment ye oyo déjà Jino, mongongo na ye wana ezobelisa bana Kini mikolo. Tala bango, bobenga bachéri nyonso bachéri enlevé. Baenlevé nini, Jino? Nyonso eloko ya na mai, baenlevé kaka mo babola mikuse mikuse wana, bazala mo babikini banini, balave lave kaka. Toza na Planète Sono Beach avec l'homme qui a mis l'eau dans coco, multiplication, leader ya œuvre, leader ya pembe moko tokale na moko. Donc bachéri lelo baenlevé kaka mo babikini, mo biloko ya likolo. On est ensemble, quoi. Oyembaki yango, Jino, chéri enlevé, mais lelo soki omona yango lelo mo en live, ntango mosusu kuta koyemba te, mais ezala déjà enlevé. Jino, baimpression na yo par rapport ya Beach Sono oyo oye lelo? En tout cas, je suis content ya cadre moko ya bien. Yamba liboso toyei kobeta awa, neti nga banda na bali ba carrière ya musique, c'est la première fois ya cadre moko ya bien. Tomesana kobeta trop basale et tout ça là, et là tobeta na nature, mai, tomona bazelo, donc eza kufa tobeta ngo mpena makolo mulu normalement. Bazelo makolo ngulu comme d'hab baya na Planète Sono, vraiment na teni. Mais Jino, faut yebisa bango bachéri bango enlevé, Jino mpango enlevé na mai lelo. Toenlevé biso tuna bachéri elongo. Mwa extrait wana, parce que nde baza baobelo déjà lelo na mai ya pembe, featuring Bibi Kapinga. Naleli. Wana extrait wana déjà baobela yango déjà na bandako. Bibi Kapinga. Crise économique ekotinda bolingo, crise économique ekotinda bolingo. No, nakomi kokelela tendresse, Bibi Kapinga, nakomi kokelela affection, me nakomi kokelela enyenye aima selesele fosika lombo selesele, motema mwana moto ekomi sele, molimo mwana moto ekomi nzele, chéri enlevé. Non mais bon, d'abord merci vraiment, napesi surtout na bayo bazolanda biso. Donc bino momoni, donc ça c'est BCBG. Donc bon, toyeba kosepelisa. Donc awa toza na kati ya Planète Sono Beach, mai ya pembe ndenge azoloba. Donc toza awa. Pembe esololi weekend. Voilà quoi. Donc mingi mwa olobela te, beaucoup plus nde bomona boulot nde na kati. Donc talaka tokota na bambouteillage, toyi mwa rapide rapide po tokota tenue vite fait po tokota na podium. Donc voilà quoi. Donc dans la mingi oloba te, napesika. Juste l'extrait, balinga mongongo no mo avant concert esalaka bachéri bien. Faut comprendre, esalaka bachéri bien. Te bosoza motuka nga moteur na yo. Manu olema oyo oyebaka pusu ezanga motema elikya na ye se na moto oyo ozokumba ye. Justin Nzebo ozala producteur na nga amema nga na rendez-vous ya bolingo Bebe Shaumba Bibi Kapinga. Donc yango wana quoi. Voilà, les amis de Super Weekend, on laisse le temps à Gidel. Foizo moi tenue na ye ya musala oyebi kaka boulot mingi mingi boulot les profs les profs. Mwa mongongo. Ouais. Tobelo na bandako na moment oyo. Totalaka tozelaki zelaki événement vraiment ya trop et lelo bino moko ba professeur boza. On va danser les choses, les choses, les choses. Lelo on danser les choses, rota rota danse ya sika, lelo bakozwa yango na beach sono exclusivité beach sono mai ya pembe. Bon, j'ai plaisir d'abord gloire à Dieu. No ba concert mais concert na nature. Dans la nature, donc bio quoi. Il n'y a pas de gaz à effet de serre, il n'y a pas de pollution. Non, là, il pas concert, boye, parce que trop, comment dire, l'exode rural, tout le monde veut Kinshasa, les grandes cités. Vraiment, Le centre-ville pour ah, franchement, planète, comment, Sono Beach, franchement, biso tolingaka bio, on aime la nature. Moi, je suis artiste peintre, musicien, donc je suis plus qu'à l'aise, quoi. Faut que tu concert à place à bout. Ouais. Ta voix déjà pour l'ambiance parce qu'il y a des chéris qui craquent là à la maison, hein, regarde bien. Oh, bah, toutes les belles filles férues de la bonne musique de Papa Chéri, des BCBG, la grosse machine à musique du pays. Donc on est là, on est là. On va produire un album monumental avec des œuvres d'anthologie, donc on est là. On sera toujours là parce que bon, c'est l'orchestre le plus actif et le plus sollicité, quoi. Donc voilà, donc il n'y a rien à dire. On est content d'être là et puis j'espère qu'on va donner tous les meilleurs de nous-mêmes. Professeur Jules Kibens Moulongo Chouakalas. Donc Jules Kibens, déjà là, bon, on peut savoir en gros. Mais juste l'extrait avant concert. Moi, mon gars, mon qui est aveugle. Mais là, on se bat au monde, mais dans quelques minutes, car on monde ali sous-souté. Aza na ndako pa zo lando mayoka kaka voix. Mamona. Oyo kama mbeto eleli mpe likolo mbeto eleli. Mbeka konzi ozo ronfle na mbeto ya mami, il fait déjà 3 heures du matin. Robe nani na yo olingake tuleli ngai na nzoto. Mbeto eleli. À tout à l'heure. Ngwasuma Eric, le patron, donc tout à l'heure. Ashra Yawili Moucheni tout à l'heure. Vraiment, merci beaucoup Gilles Kibas. Nakokarese komisanga na vitesse suka jojo nazala na voiture ya kimbambala te mokelana mpenza filme te naza mombamba naza ya Cameroun nasengi biso encore jojo ngonda. Babi mosapi ezanga liso mais emonaka esika ya kosezalisi mekwanzi, donc rien à dire quoi. Kala te bosavoure mombamba yango wana quoi, voilà, rien à dire, rien à commenter sur ça, donc bayebi déjà quoi. Et voilà vraiment les amis de Super Weekend, Fuji Yeyo. Fuji Yeyo, vraiment les amis de Super Weekend. Bolelaki bomoni batu nyonso mais bomoni Fuji te. Fuji Yeyo auti kokoma na mombamba na ye. Toyebi te mombamba yango Fuji eza ya nini. Po kuna toyoki chéri enlevé. Awa mombamba kuna eloko ya pema finalement. Toyebi kaka to adistingue na kocaresse Jojo Ngonda Imene. Yango wana toyebi toyembela mpo bolingo ne du jour au jour ezolala ezolamuka ekóma ya sika quoi, ya mombamba. Déjà eza kose passer ndenge nini komona lelo awa na mai ya pembe omonaka ba biloko ya mai ya pembe ya sœur na yo Bibi Kapinga, ba concert ezala nango mais Fuji lelo toyambi bino bana Papa Chéri BCBG Binadama, l'homme qui a mis l'eau dans coco, donc bana ne déjà baza bino moko bozomona. Voilà quoi, rien à commenter. Rien à commenter, les images parlent. Si, si. Blaise Lumbai, le grand gérant PR azolanda azomona quand même ndenge nini ambiance yango ya week-end se passera toujours avec Bibi Kapinga la Bellissima et ambiance yango vraiment yango Fuji soko okosala susu eloko moko boye parce que mingimingi a lelo mongongo parce que babi bato ya mongongo soko okutani na ye kolobise mingi te po ye vraiment mosala nde koyemba kolobise mingi te kobanda te kolobise soki ndenge nini kokende nde banzela 4 chemin te mongongo kaka talaka planète sono mai ya pembe beach. Eza eloko ya vie na ngai. Likinumbi le nécessaire. Donc ye mpena voisin na nga, donc mpa na biso ape nsima mpa na bango quoi, donc voilà quoi. Flavien Kinumbi nabosani te, Jover Luwau masa na ngai. Flavien Kinumbi, ah Flavien Kinumbi vivre kaka na Sasanta. L'honorable. L'honorable, le futur. Vraiment continue. Sasantaba na ngai olia ya kotumba te mwamba. Naza na gout oyo olukaka awa, ba epices na nga ya sika ezotangisa soyi yoyo moma e ezotangisa soyi. Donc voilà quoi. Merci beaucoup, à tout de suite Fuji. Et là déjà je vois mon grand frère, un grand frère Nanga, donc mon aîné dans la presse, Yoka Kabengele. Il m'avait promis que lelo akozala na mai bino bongo mona tenue ya week-end parce que super week-end. Je vais plonger en plus. Oui. Non, moi je trouve que c'est super et j'aime bien l'émission et je suis souvent l'émission. C'est vrai, quand tu as eu les problèmes avec un artiste de la place, j'ai beaucoup déploré ça parce que je crois que la presse doit être respectée et tu fais un travail super et je te prédis beaucoup de bonnes choses dans les jours à venir parce que Planète Sono, c'est quand même une merveille. Les gens viennent, ils peuvent danser, ils peuvent se laver, c'est important. Et ce que tu fais, c'est super. Merci beaucoup, vraiment ça me va droit au cœur mon grand. Je vous souhaite de bons week-ends. Super week-end tout de suite déjà dans nos compromis. À tout de suite. Donc quand vous voyez l'ambiance de super week-end, ça me va vraiment droit au cœur. Au monde ambiance, au monde ambiance, na grand frère nanga, donc mon aîné de la presse, vraiment nga na respectera ba oyo baya liboso nanga. Hein, ba oyo vraiment ba précédent nga na mosala. Ba respect na bino vraiment, moi je vous aime beaucoup, je vous aime pas. Tozozwa vraiment bato ya mingongo baza wapi, soki okozwa mpe chef ye moko déjà, parce que bauti okóma sikoyo, oyo eza vraiment atterrissage déjà na kati ya Planète Sono, mai ya pembe beach, Sege Maniata Mignon. Lelo na Planète Sono beach, na impression na yo kobeta baplace mpe bobetaka na basalle, bobetaka na baplace ya baminene, mais lelo vraiment na nature ezolobela nini? Ouais, ça va, eza ba plaisir à trop. Donc normal quoi. Biso nyonso tozwa yango normal mpe eza nango normal. Toyei kobeta kote, toyei kosepelisa bana ya Sono, toyei kosepelisa yango. Donc bafan na biso ya kote oyo mpe babina mpunda, babina biloko, babina makata ndunda. Donc voilà na ruta, voilà, ruta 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 wana bokasi ya chef d'état major antibiotique lesimo. Donc voilà. Bazonga na ba SMS na batelefone, vraiment toye kobina, biso tozala bato ya liboso toye kobina rota rota. Et vraiment ndenge okomi awa lelo, bobeta na nature, mai et tout, Sege Maniata mpe lelo na kati ya mai déjà, bazela yango na bandako ndenge baza wana. Ouais, na bandako déjà avec ye mwa mopanzi sango ya solo. Donc ezosimba, eza déjà bien. Donc ça va, eza déjà bien, ezosimba déjà. Akei lelo Planète Sono, bolongwe ti bokomi mwa liloba. Awa en tout cas faut ba bosedonaka la peine ya koya comprendre, faut bomipesaka mpena mpo oyo eoleka awa mingi bakobetela bino bato oyo botikala yo na bapalin mpo nde nakoloba boye eoleka lelo te. Donc bokotala yango après bamaloba na biso. Donc omoni ke borate mpunda, borate bilokos, borate barotarota, borate biloko ebele. Donc or que soki bozalaki sur place, elingaki ezala mpe mwa ça va. Donc mbala nsima faut bozwaka temps ya koya mpo lelo ezoyindawa déjà public oyo nga namoni wana déjà. En tout cas biso BCBG mpena coup de chapeau naopesa na bamisa BCBG na leader na biso. Centre ville eza mosika. Toyebaka bafan na biso, en tout cas baza mpena bavrai fan et puis baza fidèle. Faut mona déjà même tobandi te, bozosentir bakiti ndenge etondi déjà. Donc ezolakisa puissance mpe force ya leader charismatique oyo azali or salvateur ade la patrie, moto pamba oyo aza na eloko te, oyo biso tu na Congo toleki ye. Donc voilà, bafan boyebi totielaki bino album Soyons sérieux, yango. Bini mpe les choses. Sans oublier namoni vie na ngai Prince Nzedi Mobola, Mobola sur le terrain. Prince Nzedi na atiki Panama, via akotaki Angola, bakamfufu, via akiti mpena na mabele. Donc vie na ngai mboka trop, Prince Nzedi. Vraiment. Fumu fumu. Vraiment le chef Sege. Fumu, donc moto abimisi bato mpunda, biloko lopele, et puis toza na système ya rotarota et puis makata ndunda. Vraiment comme ye moko déjà état major, comme ye moko aza déjà lelo. Le chef du gouvernement Maniata Ibruzo, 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 ma chérie akini. Omoni balela alamuka na tongo. Meilleur drummer du Congo, nakokumisa ye te, mais omoni banda, omoni histoire, faut tolobaka histoire, bachange yango te. Banda Wenge epanzana ti lelo, mokonzi susu mfumu atikala toujours mfumu, azobilisa kaka. Mais na bamouvement ebele oyo oyebi ya ntingili ntsengele, bapeti na biso ebele, bamasa na biso ebele. Tingili Tsengele, faut préciser. Voilà, donc nayebi bakombo ya bamouvement wana te. Tingili tsengele, comprendre. Donc bamouvement wana tout, baanimateur to moke moke babendana babendana, bazochange kaka, mais bazokuta mfumu. Et bon, changer te, bon, bakomi nde baleader. Te, tuna nini? Alors bazochange mabe, ok. Olololo ngolongolo mabe iyi nini eyi eyeko mai ya pembe ye. Voilà, mai ya pembe ye, mais eloko moko batindeli bato na bapexo eza terrible, rota rota. Balobi eza fumu, yo moko nde oyebi vraiment cahier de charge nango. Vraiment, bamoto d'abord ya trop na El Salvatore de la Patrie, l'homme qui a mis dans Coco leader, voilà. Donc le boss babi, la terre tourne autour d'elle-même, cela veut dire rota rota, eh, rota rota luketu nini ali nini wana na makolo na yo, eloko te, eloko te, ale nini wana na luketu na yo, eloko te, eloko te, ale simba rota rota, eh, eh, rota rota luketu nini, eh, luketu mbwa. Nzende tobisi lopele eke basili bata bopa loboko loboko pa mpunda mpunda pa bilokos mpo bindele. Nafuli liboke, namoni biloko elelelele, biloko ayanjume, biloko elelelele, ale liye liye biloko, ale maje maje biloko nani biloko segema niata. Okende te, vraiment mpona yebisa vraiment bafidèle téléspectateur ya Super Weekend. Basuper Weekend ezalazala nango, mais ya lelo tokomina les choses, bomona vraiment Bibi Kapinga ye moko mpena mpunda na ye na les choses. Donc omonanga mpe kuna yabi na les choses, minima français, les choses parce que nazobelo déjà na bandako mpo bakoka te. Balingi yango, yaka yo mpo olingi yango. Vraiment, soki nasalaka mosala oyo ezala mingimingi mpona batéléspectateur. Vraiment merci lokolo olimi yango, parce que omoni mopepe bakanga yango te. Donc bana Congo bacomprendre, bayaki fikini, bamoni qui est le meilleur animateur qui détient jusqu'aujourd'hui l'ambiance de l'animation. Donc papa chéri abi petit na ngai, napesi yo kombo le vrai cowboy, donc qui ne se fatigue jamais. Donc nyama netumba, je suis là, nazobeta donc toujours. Ale ndule mibimba, ndule mibimba, mama kata ndule, ndule mibimba, eya mibimba, mama kata ndule, mama ndunda mibimba ye zwakata yo chango na nzura akata ndunde ale mawona akata ndunde ela momboyi momboyi. So wapi nango, ndenge nini bazwa déjà extrait nango, mpo kuna eza terrible. Ezalaka donc kataka kataka kote, ozokata soki okata kote oyo, soki opesa kote oyo, donc eza kaka mama kata ndunda. Bazwa vraiment extrait nango déjà, ndenge nini bazobina yango. Meilleur danseur du Congo, donc ye soki abini, ye soki abini, biloko pongo pongo osentir, donc bachéri bazolela Trésege biloko. On connaît l'ambiance de Super Weekend, ye moko déjà chef coutumier akotinda eloko yango, tozwa extrait ya danse mpo oyo olakisi biso na maboko, mais tomona kaka yango bamoi wana kaka mingimingi rotarota, mpo message wana bato bazotinda eza nini, rotarota bazotinda, ah, les choses tutututu nyonso wana, bacri nyonso ti obwaka, bato bazobela yango, baza besoin bazwaka déjà baextrait nango mpo bazalaka toujours déjà na rythme quoi. Bambote d'abord ya trop na le roi de Gaulle, de Gaulle Simon en direct de Paris, et puis na Marcel Simon international, donc na kati ya Bruxelles. Donc on est là quoi. Donc nayebisaki bango. Bakolobaloba mais nga nazobimisa soit disant que nga kaka mais ale lia lia biloko hey, maje maje biloko biloko anani eh, biloko ale triki kobo biloko salvatora eh, biloko tela patria o oh, biloko ale maje maje biloko ale lia lia biloko ale eh, biloko eh, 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 biloko biloko ah, biloko biloko lelelele nafungoli liboke namoni biloko lelelele ah, biloko ya jule biloko lelelele ale pongo pongo biloko eh, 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 biloko ale nini wana na makolo na yo eloko te eloko te ale nini wana na luketu na yo eloko te eloko te ale nini wana na makolo na yo eloko te eloko te ale simba rutaruta eh, eh, rutaruta luketu nini rutaruta eh, eh, luketu mingi rutaruta. Merci beaucoup, chef Mounier. Vraiment, tosepeli parce que c'est vraiment l'ambiance de Super Weekend. Ah, bobela yango te bokima te bozape te parce que je sais qu'à ce moment boyebi kozape te bozozape te botelemi wana parce que Bibi Kapinga c'est la fille vraiment de week-end, la fille qui vous fait vraiment plaisir. Lelo bokobina Mama Tata Ndunda, bokobina les choses, bokobina rota rota, bokobina nyonso et bapresente biso susu motu mosusu. Voilà, Moula Lazumi, Moulin Rouge, section. Donc par là, là, on remercie donc Mukolo, Mukolo vraiment plané solo, vient na délai. Kinumbi vraiment le nécessaire plané solo. Et on loba, eye, nini eye? Allez, fungula pompe eye, nini eye? Maya pembe, ale nini eye? Mayeye, maya pembe, eye, planète soleil, chaque antile, ale nini eye? Eye, ale fungola pompe eye. Rota rota. Nini wana na makolo na yo eloko te eloko te ale nini wana na luketu na yo eloko te eloko te ale nini wana na makolo na yo eloko te eloko te nini wana na se ya makolo eloko te eloko te ale simba rota rota hey, rota rota luketu nini rota rota hey, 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 hey. Weekend bokima te bozape te vraiment ambiance ya boye ezala jamais. Vraiment baolanda yango déjà kuna na kati ya mai kala mingi te bozozwa ye moko chef coutumier na kati ya mai zelo vraiment mabele biso nyonso makolo ezokende na mabele nature hein, planète sonore opesa bino vraiment occasion ya kopasser ba week-end ya bien vraiment en bonté na baespace ya boye Tshubu Trésor Ndalama omoni quand même yo moko ambiance yango ndenge eleki hein, vraiment ambiance ya boye ezala te hein, ya boye ezala te lelo na papa chéri Binadama Sultani. Nous avons de l'autre côté voir des musiciens toyoka ba voix na bango juste avant bamata na podium boyoka bango nano sans micro ya podium sans ba mixeur nyonso en live na émission na bino bolingaka mingi avec la bellissima Bibi Kapinga et on se retrouve tout juste après. Check. Bana papa chéri bakunde ya papa chéri déjà bango yeyo bana papa chéri toza déjà na Bajo awa wa Fize Belle de Charme Modasho bango nyonso vraiment déjà baza boyoka bango kaka na bandako peut-être bomonaka bango bien que bango oyo vraiment déjà boyoka mingongo na bango oyo boyokaka yango boyoka yo moko déjà eloko nano obeta albi beta komona besoin bayoka. Likambo ya bawenge oyo ebanda nde kala baza koyo vraiment likambo bawenge suve ebanda mwa kala koyo wana ezali lokola ndembo tozobeta na terrain wana ekomi lokola balonga na tire na poto kasi ntango tobeti bango babimi lona monzambe alibitre beta piololo bene dozemani bitezo piololo ashike malenga papa lobi piololo ekamata. Rouge. Vraiment bazwi déjà rouge omai ya pembe vraiment ya boye ezala te, mai ya pembe ya boye ezala te. Bomi komona tenue esololi, eza déjà ebele ya kolobela kutu eza te. S'il vous plaît donc, on invité kaka ba vrai fanatique ya bonne musique bayokaka BCBG bien, balandaka papa chéri. Donc merci ba fan tout ya mboka, tout partout balingaka BCBG. Donc bambote na bana poto, bana partout wana boloko, biso nyonso. Donc mbote na bino quoi. Bokosala cœur moko boye parce que bino bo bato ya mongongo, bato ya mongongo vraiment, so boza na bango, batikaka bango balekaka boye te. Biloko ezali nde. Biloko eza mwa kosélectionne bamoko mpo kosala bango plaisir, bango bato bazolanda bino. Vina grâce mpona bato bazobela obésité, fixe mpona bato oyo baza na bachoc. Bongo choc ya bolingo, kisi nango nini? Bina damananga papa na daida ye soya ye. Pourquoi ça, malgré ça? Pourquoi ça, pourquoi ça? Na bolingo etindama se moko banyokwama sisi yokodekolana bolingo. Donc boza biloko ya wana biloko vraiment yango oyo déjà, parce que lelo faut boyebisa bango ke bakobina les choses lelo vraiment, d'abord kobina les choses biloko. Nde papa chéri la belle, la belle du charme. Fenesola nzakumba Kelvin Sankoy papi Jomelas hangala mituni nzambe binadamao yayo kitoko ekoma lokola mélodie harmonie. Na bango na bino mpe déjà d'ici là na mai. Sila baoza biso tokonange makambo tu bafani ta papa chéri. Donc milinga na gentili kango bilara compréhension mpe ezala po tovivre longtemps. Yango déjà po compréhension eza, po amour ya boye ezala jamais na baorchestre. Super Weekend, donc vous venez donc là de suivre l'ambiance na bana ya papa chéri et bosepeli nango vraiment. Mais maintenant là, papa chéri ye moko osala entrée, namoni nde bobini bino nyonso, janta janta, chef coutumier na seguin bolandi mignon vraiment, bolandi bajino bango nyonso, équipe ya papa chéri mobimba oyo batambolaka na ye mpona baavance, bakende liboso. Voilà, là c'est l'arrivée de papa chéri Binadam ici dans l'espace Planète Sono Beach Maya Pembe, et JB Mpiana est déjà là, il vient de faire son entrée. Salut JB Mpiana. Oui, salut. Et bienvenue vraiment dans l'espace Planète Sono Beach Maya Pembe. Et déjà là, mbala liboso tomona papa chéri na espace oyo Planète Sono. Vos impressions d'abord pour la nature oyo? Non, d'abord c'est un beau cadre, tosepeli nango, tomoni eza place ya bien. Bon, toye parce que on nous a invité, hein. Donc toza neti basoda, toyaka place babengaka biso, toyosala mosala, toye. Donc ça va quoi. Donc j'aime bien, moi personnellement j'aime bien. Je sais pas si ben, je pense qu'en moi j'aime, donc ça veut dire c'est bon quoi, parce que j'aime les bonnes choses. Vraiment, merci beaucoup JB Mpiana, bazelaki yo et à part les embouteillages pour moi retard. Donc tosali kutu donc cascade, tokoti bamarché de la liberté mpona obima na nsima. Donc embouteillage moko incroyable. Bon, on n'a pas compris pourquoi seulement jour na biso embouteillage ezali. Donc ça dit quelque chose, faut bien réfléchir. Sultani aye, Binadama aye, Papa Chéri aye, Sultani aye, Sultani aye, L'homme qui a mis la danse au feu, Maître Chéri, Maître Fiki, oh Fiki, Maître Fiki, Fiki, Mobila, Maître Fiki, allez, allez, Sultani aye, Sultani aye, Sultani aye, Maître Simba, Eric Ngwansoma, Baba Sera Komi, Zoé, Zoé, de Paris, l'homme qui a mis la dans Coco, oh Zoé, de Paris, Kabala Mayo, Komona, Aïe, Badalubi, Lolo, Bada Saka Zumba, Lolo, Aïe, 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 Ezakote. Ezokote, ezorile, ezokode, ezorile. Eric Ngwasuma. Dombala, dombala, dombala. Levez Dombala. Ezuludani bezanga moto. Ala beza moto. Yeah, beza moto. Ala beza moto. Pema. Merci vraiment Maya Pembe omoni dimanche yango yango oyo tolukaki ya Nina Dama moto nyonso amoni avivre d'événement toye na Maya Pembe toyezela ndule moto nyonso tobina awa lelo na ngongo punda biso tozomata lelo na punda Nina Dama yango toye nanu tokobina mpe biloko tokobina nyonso tobetama lelo tozobina yango omona toye nanu tozwa na mwa elengi moko ya Maya Pembe. Tala kaka esalaka bien en tout cas tokolia yango très à l'aise mpo eza biloko moko ezalaka elengi na nzoto elengi na kolia kitoko komela mpe selela. Mpo na papa chéri vraiment donc nayebi kute nayebi kute nakoloba nde donc kano vraiment kano makasi makambo nyonso toyeleka nango bien taka papa chéri c'est la classe qualité nyonso toya bien. Et mpo na maboke pena ya mai ya pembe. Maboke ya bien ezali ba brochette biloko nyonso toya bien eza donc eza yango bien soki olingi na biloko na yo mpo olingi mpe osombi oyo yango kaka bien. Biloko oyo bazoteka na planète sono eske opesa opesa biso elengi nango déjà. Donc ya vraiment kitoko makasi talaka ah so planète sono boss daily donc eya kaka kano donc moyen kutu moyen kuna aloba ebele ezali. Weekend na bino na bana poto balobi bana poto baleki bino na weekend. Bakoleka biso te bango bamonaka talaka awa naturel ah eza naturel nature yango talaka bino moko tala bomona ndenge eza ya kitoko makasi donc moyen kutu ya loba ebele eza te. Lakisa bango na vraiment ndenge okotaka na mai yango ya mai ya pembe. Mai ya pembe voilà l'ambiance. Naye kaka papa chéri BCBG tala kaka ntango naza na kin ata abeti suka mbuka fo nalanda ye ya nde toko makasi. Otiki poto oye déjà awa na kin zulizule moko oyebisa biso deja ozomona kuna ye moko tala vraiment bamaboke bayebisi biso na poto vraiment mingi ezalaka te so boya bose retrouvaka sikoyo na baespace esala ngai elengi makasi nasepela makasi. Naopesa bana poto sikoyo mbote aya mwa bavacance fo koyaka oyo ezochange biso tala kaka kovandaka kuna ntango ya kote osepela ozosakana otala kaka bino moko na minute oyo na planete oyo kinumbi bino mpe ya bakote apesi bambote mingi kitoko makasi tozosepela ambiance yango kitoko makasi tala kaka toya bato ya papa chéri tolandaka ye partout tolandi ye ntina mai ya pembe tala kaka punda toa bato ya papa chéri tolandi ye ti awa oyo eza mouvement na biso. Prince Nzedi Mobola na mai ya pembe teni na oyo vraiment tokobenga yango teni ya weekend. Mais franchement nayebi te nini ozomona oza vêtu en noir et blanc partout okoa toyokanaki ke harmonie yango ya weekend ya lelo ezaka esala ba corbeau quoi. Mais bon voilà oza papa chéri yo moko oyebi kaka ke idéologie eza bon garçon ba tendance ba aspect idéologie na beach awa donc talaka bayaya zwa na bazulema zwa na bazulema zwa na bazulema omona ba staff eza normal yango osali ke bancetre lokola biso ba dernier citoyen de la république le président de tous les orphelins congolais malgré tout ba dossier tout toza toujours toyaki mpe tosoutenir toujours staff oyo eza ya biso planète solo bon voilà eza ya voilà il fallait kaka. Nzedi Mobola na week-end ya lelo vraiment na ye moko papa chéri awa na mai ya pembe toretrouve Prince Nzedi Mobola na concert ya lelo na baambiance nyonso elekaka awa Prince Nzedi oparticipa et un mot peut-être mpona week-end ya lelo. Ouais, mpona week-end ya lelo na kodedikasi yango na tous les congolais na tous les mélomènes oyo baza awa na baoyo mpe bakolanda yo na télévision nzambe azala na bango a bon week-end na bango nyonso avec papa chéri eza baqualité bagout baspe quoi. Normalement c'est son pote là, le roi de la forêt, maintenant lui c'est le roi de la plage. JB Mpiana, le roi de la plage, on va voir ce que ça donne dans la nature. J'ai jamais vu ni en concert, en salle, ni ailleurs. Donc là c'est pour moi c'est la première fois. Peut-être D-Jack, hein? Ouais, moi je vais dans tous les concerts de tous les artistes du pays, vu que je suis un artiste aussi. Lui c'est un artiste aussi, mais il est plus en France. Mais du coup, voilà, on est venu assister au concert de l'enfant du pays, voilà. Donc ça fait du bien d'assister dans un concert de la nature que Kinshasa, Salé, tout ça, ça fait du bien, voilà. Week-end, ben, on repose, hein. En général, soit on se repose, soit on est en concert nous-mêmes, en tournée, en déplacement. Parce que comme il t'a dit, on est nous-mêmes artistes, donc voilà, là, le week-end à Kinshasa, c'est plus repos, la famille, ça. On est là avec le papa, la frangine, madame. C'est sortie familiale, tranquillement. Moi, je vous souhaite de bons week-ends, super week-end à vous, parce que l'émission, c'est super week-end. Tout d'abord, on va remercier nano moto asali esika oyo po tokutana awa. En tout cas, coup de chapeau quoi. En tout cas, na mingi ya koloba te, toye kotala nde moto pamba. Voilà quoi. Na mingi ya koloba te. Weekend ezali, tozalaka bato, à part TV etando, tozalaka mpe bato, tozalaka mpe na mposa kose défouler. En plus, bamusicien na biso balingaka tolanda bango partout, toyaka soki événement ezali, mpo soki oye te, soki obengi jiba oya te. Mais soki oyebi, azomona mpenza ke volonté olongwa mosika mboka, oye mpo mema sango na mboka, donc faut oyaka bibi. Maman Cynthia Kapashi, nasepeli komona koya lelo et puis oleka lisusu na biso super week-end, parce qu'après Facebook tomonana lisusu te. Et je te promets déjà que peut-être week-end oyo tokozala na yo, okomi fille de week-end, parce que ozoleka bamama week-end. Et déjà là, tu te retrouves avec Bibi Kapinga, la bellissima, na super week-end. Je te laisse le temps, Cynthia Kapashi, so oza peut-être na un mot à dire pour na concert ya lelo, plein oyo esalami awa, okoki koloba, parce que c'est votre émission super week-end. Super week-end, naza batenir relax ya week-end, mais eloko esaliki bato batonda kutu te, eza mpona embouteillage moko chaque 5 chantier ezosalama kote kuna. Donc quartier 1 nyonso wana eza bloqué. Nga kuna ye makolo kaka mpona oya soutenir Bibi Kapinga, na ye kaka mpona oya soutenir, mais embouteillage. Mais concert déjà, ça va. Bato babai JB oya 20 heures, mais à ma grande surprise, namoni mutu aye 12 heures. Voilà les amis de Super Weekend, déjà Papa Chéri est là, bomonaki entrée na ye et déjà zo passé week-end na ye ya lelo na Planète Sono Beach. Vous voyez, mais c'est Deli Kinumbi, le nécessaire, il est déjà là aussi présent. Mais c'est Deli Kinumbi, bato mosusu déjà babandaki koloba JB Mpiana akoya te, JB Mpiana akoya te. Omoni JB Mpiana, yo moko l'impression na yo par rapport ya temps na ye mpe po expliquer que en dehors ya embouteillage, déjà 10 heures alingaki azala. Oui, ben, JB Mpiana aza artiste ya monene, donc nakanisi mwa makambo ya mike mike wana ekozalaka bapolémique à la kinoiserie quoi. Donc ye aza professionnel, ezali bainstitution, ezali oyo tobengaka neti bauniversité, donc bauniversité ya musique ya Congo. Donc toza bagrand, neti bauniversité minene, donc il fait partie. Donc je ne crois même pas que d'un point de vue artistique likambo eyalaki. Donc côté tokoloba ngo te, mpo aza professionnel. Papa Chéri, par rapport à vous, l'émission c'est Super Weekend, ça fait découvrir les événements de week-end et le week-end de Congolais. Comment Papa Chéri passe ce week-end? Bon, naleki yango bien, et puis surtout que lelo ya dimanche ali fin ya week-end, lobi misala ezongaka. Donc ça veut dire nasisa week-end na nga kitoko na esengo awa na kati ya Planète Sono na mai ya pembe. C'est vraiment la fin d'un week-end total quoi. En écoutant des chansons de Papa Chéri, Papa Chéri, Bouillon Coco. Mais aujourd'hui, il n'y a pas Bouillon Coco. Ici, il y a les Maboke. Ben oui, dans les Maboke, il y a Bouillon. Comment vous allez faire? Parce qu'ici, on n'a que le Maboke. Ben, on va consommer ce qu'il y a. Par rapport à vos week-ends en dehors d'aujourd'hui, comment vous le passez? Le week-end, ben, vraiment, franchement, tout le week-end, j'ai des productions, j'ai des concerts. Vraiment, comme j'entends parler de Maya Pembe avec Planète Sono, j'entends toujours parler, mais j'ai jamais eu le temps de découvrir. C'est à peine que je viens de découvrir. C'est un endroit très sympa. Je pense que je commencerai à venir de temps en temps et je demanderai à tout le monde qui voudra venir. Vraiment, il ne sera pas déçu. Ouais. Surtout que dans la nature. Voilà, c'est très bien, c'est nickel, c'est cool, quoi. Vraiment, merci beaucoup. Et Monsieur Deli, un mot? Moi, tu vois, en tant que producteur, vraiment, il y a une symbiosité entre nous, tu sais, producteurs, artistes. Je suis content d'avoir un grand aujourd'hui parmi les grands de Kinshasa. Donc ce que je dirais, c'est chapeau, quoi, c'est cool, quoi. Tu vois, tout le monde est content, il y a du monde là-bas, il y a un plein, je sais pas. Mais bon, c'est cool, les Kinois, Sono Kitoko. Il est nécessaire. Merci Papa Chéri de nous avoir accordé le temps. Par rapport à l'embouteillage d'aujourd'hui, je pense qu'on trouvera encore une autre date. On va vraiment essayer de réparer ça. C'est vraiment indépendamment de notre volonté, quoi. I'm sorry, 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 sorry. Vraiment sorry Papa Chéri, ça c'est la promesse de la part de Papa Chéri. Déjà j'espère que Monsieur Deli Kinoum, vous êtes satisfait. Non, nayoki, je suis content. Donc l'artiste a dit que repeat. Donc voilà, donc je suis open, quoi. Je suis trop content, quoi. Donc voilà, ça va se passer comme l'artiste a dit, quoi. Merci beaucoup pour le temps que vous nous avez accordé, Monsieur Jean Bedel. Merci, je vous souhaite de bons week-ends, super week-end à vous. Je vous laisse le temps de parler. Nous allons de l'autre côté pour voir un peu l'ambiance. Nous allons danser les choses avec BCBG, Rota Rota, tout de suite de l'autre côté. Et on se retrouve tout juste après. Check. Zoma na mama batana masulutani. Mama Nicolas s'il vous plaît. Alukina lukina Salvatore leki bango na kulo. Emote ya sala bango. Emote ya fula bango. Baoyo bako sanduze. Tabala. Ana yo ya solution. Baoyo bako sanduze. Kulangisa kulo. Ana yo ya solution. Olivier Imono. Bernice Mopila. Wow! Oyo nini? Kama mula twangu. Oyo nini? Emeta yodeku. Oyo nini? Emeta kumoko. Hale toke. Wewe ni mwishoni. Shaya. Sha sha. Mugombe. Mugombe. Wesa balingi bunda tomotoka. Bunda. Negatima bu olingi bunda tomotoka. Bunda. Hale madala bunda. Komo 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 komo. Abadawala bule. Yo babi. Bule. Fuludani. Fuludani. Ayo. Ayo. Inadame. Fuludani. Inadame. Fuludani. Wana mama nyasa. Ayo. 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 Ezeki Salu. Yeah, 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 yeah. Fuludani. Inadame. Fuludani. Inadame. Yeah, yeah, yeah. Ayo. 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 Super Weekend, nous voici arrivés à la fin de notre émission Super Weekend. Vous avez suivi, vous avez aimé Bobini, Maman Katandunda, Rota Rota, hein? Bobini les choses vraiment bosepeli esalinga mpe vrai bien namonaki bosepeli e na ambiance vraiment ya lelo esalinga vraiment kitoko kitoko maras. Tokende de l'autre côté, déjà tozozonga na centre ville. Et quant à moi, Bibi Kapinga, je souhaite de bons week-ends à Deli Kinumbi le nécessaire. Je souhaite de bons week-ends à bato nyonso ya Planète Sono, ba DJ nyonso, ba 13 Boule, ba Patrick, Papa Nelena, ba Trésor Sing, ba Trésor Singa, donc ba Trésor bino nyonso. Na souhaite ba bon week-end, ba bon week-end na Messieurs Blaise Mumbai, Kenny Mananga, Kems, ba bon week-end na bino. Merci à vous fidèles téléspectateurs de nous avoir suivis. Quant à moi, Bibi Kapinga, je vous souhaite de bons week-ends. Je vous fais bisous. Je vous dis bye. À la prochaine. Ciao. Général. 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 Tala, tala. Ndenge nabeta makasi. Vitesse elekilisa général.